Ah. Madame, je sais que c'est ok, mais il faut éviter plus le 7. Je parle du 7, pourquoi? Parce que vous voyez avec Ouais. les saucisses, avec les risquer de monter au corps du dos, ça peut créer certaines choses. Vous allez vous habituer, madame. Pourquoi j'insiste? Parce que vous voyez les corps Mais on a lien aussi. Pour aller à tenter. Déjà, avant lorsqu'on vous signale, il faut éviter ces là. Ça, c'est très important. Autant on a la soul. Ngaye na la takata es. Na sana nzoto ya bien basse ya ngolo e vanda pi. Na za pena nzoto na bwaki tolo pe na bwaki tolo kanzela. Et na mimi tu mso luka vine na ndenge na e pour même qui ka en chaque luka vine na ndenge na e Chloé luka vine na ndenge na e Kelly pa luka vine na ndenge na e mutu na mutu ba do ba to benga ba Beyoncé ba na ba luka vine na bango complexe ne lote ni on sa luka ne sele sai ki akende liboso likamni non non c'est pas ça le cas non zo nga yo te le cas na yo les cas là on en a aussi nous autres non mon hôtel Ok, le piment, pour parler du piment, je sais que le moment vous faites vos soins à piment, vous savez comment on a dit, n'est-ce pas? Et maintenant, il faut éviter de mettre le sel, juste un peu de piment. Eh, naseka na nzambe, naseka na lelo, naseka na, naseka na. Moi, je vais rentrer plus tard. Naseka na, pardon. Ouvrez-nous le computer pour le béguia, naseka. Obi confinement, aujourd'hui, on a le croire que on a fait confinement, ce qui fait qu'au Kanama n'a pas se plaît, papa sera d'image, n'a pas papa, on a dit. A qui n'a tout chez mon papa chez Joko, a comme il doit coller serré. Il se de botaka, oh, bah, botaka, bah, tout voyou. Bana coronavirus n'est pas oublié. C'est ça, oui, c'est ça qu'il faut pour une bonne santé. Bana coronavirus, n'est pas hausse de la Bible. Comment bana soit botaka coronavirus? Comment me soutient? Comment on peut savoir qu'à coronavirus? Coronavirus. Na mike coronavirus. Na le don la Congo. Bana ba boto maturo coronavirus. Donc la Congo bo. O pele ba tandwana na yuti na ba dimba. Ozomo. Bikamuni. Ndazo na bana mitu na boto la ka ya ki makapa pemba. Ni bana o matandre pesa te mama. Na mona na ngapete ko. Cadeau anniversaire boy mama na mona na onte na yo capitaine nga Gisèle na bino basoma rabi je mi ko to mbongo na seke sa na mukusa na kabel mama lobi na tongo mama gazé peso funa to lobi na tongo o somba ni et ça na yo lobi no somba si quand na kabel mo ko so yo ka yo passe na pardon pour non vie ko za boy na kabela non moi son nom quelque chose non maman zone mieux comme non boy pardon maman zone 50 au lobby hein on me ça la rate plaisir zone 5 maman zote au bout de moi nous 50 pour ça dès qu'on sa vidéo au zone ça 50 au vivre vraiment li kamni on veut que na maman nda kwa 50 au lobby sur auto tongi pe on la bana 50 au sumba ta lobby lomo on mani bomba boy na ba kusema 50 sur ma bijou ta 18 40 mon mo ba ki mo amuki wana au vélo il peut moi amuki wana 18 40 à merci ma chérie. C'est normal maman tu mérites. Je donné ça avec plaisir. Eh kamuni. Hein? Boule baka bozo. Ni nango na minito, c'est la plaisir na ningi na obina na ningi na linga maman na tellement trop hein. Tellement trop. On me dit pour na azaka mara na ata azaka mama. Moni. Azafu mama. Mama na tina ten na linga ke na pese te ko to sa samba ka ozong sa mara nzongo wa ba ozong sa o boy bi pete ah tu na habitant on sa ba vidéo na so ko pesa na qui ça témoin mon petit frère témoin mama nga na utika la ka Gisèle tisika omoni o tu le bokum sa e ba koko na ye ba koko ni nga na yo na lwanga na bana ngati na bota moi na nga liboso na yakina âge à 17 ans et demi. C'est ma fille, une fille, hein. Elle est née le 27 novembre. Qu'on a eu ça, 2001.
à l'hôpital de Kinshasa à Bundu. Naboti a mis balé en 2004, le 26 novembre, à l'hôpital à Bundu aussi. Mais quand moi, on a mis ça, bébé na moi, Rodina na nga, mon amour. Mais botaye, na mois d'août, le 9 août. Aetika Sona, âge 9 mois. L'hôpital de Sana, le 17 mai. Là, Gisèle, mon le quoi tout est basculé. J'avais 22 ans. J'avais mes 22 ans. Je me que tout est possible. Je peux faire la plupart de l'âge à 18 ans. Je me suis dit, histoire histoire nanga na bunda et à l'époque j'ai travaillé, je commençais à 6 h du matin. Moi j'ai travaillé à la ville de Liège, j'ai travaillé à Place Saint-Jacques. Vous voyez, j'ai travaillé où il y a les enfants handicapés. Maman, ils ont dit nga kota ko pitali na tika bana ngate kina sundula bango ezali tu pour ko bela ko to pitali uta bana na kota ba noko to pitali kanze ko sa kota ko pitali na bota na tika bana ngona tika na bazwa bango te. C'est normal. Quand tu déclares l'enfant, la maman est malade. On doit charger à bana on doit charger à bana vouloir pas ngazaka bobila dawa. Ça veut dire ngazaka la mobilité. Boyoka mama bobila tina kunda o yanga bobutu na Maroc. So boyoko tala bobutu na Maroc, boke kotala obe cimetière na ye na Maroc. Moi j'ai pas besoin de ça. Maman, nana po nazana tanga te. Et na boti moi na ngamo bana kana na voyager le 26 juillet. Na koma na France, na kita na Roissy. Na zema 3 mois. Mais na boti moi na la bote boa na l'équipe na ti maman mère pour tester hein. Si on a mère pour qui mère pour ça l'argent na bote li batu bana na zumba comme on fait na zuba million. Mais la bote ki bana parce que la ligne ki bana. Lelo ma fille ne va faire 19 ans, la mona était ma fille. Ma chérie pour vidéo écoute dans internet na ba Facebook Rolanda ka yango un jour. Yoka message au maman. Non kufa kati dans la vivant. Moi 2020 moi ngonga o ndezo beta maman. Nga sala ko loto yaka na yambaka yo. D'abord détruire na nga maman na boto na ja 17 ans et demi. Ba seka à l'époque ba pisa comme JB piano disque d'or 1-0 wana cartouche zemi. Ba ngo disque wana comme ba bi ko disque d'or. Ba camarade ba kinyo ba benga nga disque d'or na quartier. Mais non ça casse là pour la qui minza la qui boum ne tout on a papa bino to boti yo to boti Belleville to boti Rodina mais ko bota mati en poto mati za moi mobali mati tient un homme pour na obimisa ba leur menanga te mati tient un homme ma chérie lelo oba okosa yo ngam na bota yo uta ara ngaya ya pour nous comprendre éviter mon fils n'a un problème non t'entendez ba tout 5 na numéro bombe na na vie nzambe boma bango tana ko na virus donc na tina na binote nga o azwanga saka adoptanga akuzwanga nyoso azala kananga nana tina na binote nana tina nzambe na linga ka papa nga malosa papa la nga peste page na na linga ka o papa nzama pambola yo tout béni papa o sala ke ndinga solo ebisanga ka elo moko ya Gisèle Mumila pe na umela bana 7 heures o muna ba koko lolo ba koko ba ko bala o ko muna bango aux hommes venez sur les enfants. À Liège, partout. Moi, je partais pas dans les fêtes. Moi, je partais pas dans les fêtes. Moi, je partais dans les fêtes avec mes 6 enfants. Nene tibaluti yo yebi yaya. Nando nanda kuna na nyola kuma kan deuxième nda kuna na kana ba na 6. Yo tala butu. Yo tala kula tatane to mesana kabongo. To ya ko koti ku se sanga na tikalo ko mo mo stam ko monta ke ba ke Gisèle ba ne ba ya ka. Atala ke kuna na zubuta ba na tikala ko bitu. T'es pas prêt là? Maman bouza na bolingo. Oh to mona ki bana baza bien. Bana mutu ba na mutu. O benga ngati misala ki bana baza bien. Pour bobi kati mutema na ngati na tina te. Baza ka pas tata na ba. Moi il est belge. Elle sait que le monsieur là il est pas marié. Il était marié en 2013. La femme qu'elle avait épousée en Afrique qui est légalisée. Même ici en Belgique ils savent. C'est moi. Madame Ikisita. C'est moi. La maman c'est de sa deuxième fille. Qui s'appelle Maria Carla Ntumbu.
De toute façon, comment tu vois, comment tu vois, comment na yamboka ça Dieu Konde, comment na yamboka yangwana, ça veut dire mes enfants s'appellent Dieu Konde. Là, tu n'as rien. Ozumu, ba ko lebela nga bo, nga ba na nga ba lelo leki. Mama buza na susia ba ngati. Bobi ko zole kana kati ndako wala bovanda hakuna. Nga na vanda na mobali. Na mona ke a liri oza yango te pona ko sa ba sentiment te nga nyoso da cher de ma cher za ba na nga. Omoni nga jiste na linga kana tomba ba amoureuse. Na somba ba juke, na somba ba jeep, na somba ni me na ko somba mwana te. Na tomba ka bolingo me na mwana te. Nga na bana nga sisi on a linga kana motima c'est mes 6 enfants. Ça veut dire je vous dis que si l'état belge je les attends. Quand tout ça va finir, on va voir hein. On va voir quand on dit que protège les enfants maintenant, ils sont où? Même maintenant ils protègent les enfants, il n'y a pas protège d'enfants. Ils sont là-bas dans leur maison, non? Je vous dis l'état belge, un jour, si ça arrive quelque chose à mes 6 enfants, il y aura les problèmes. Écoutez, je vais plus t'accompagner. Moi, je vais partir, moi, je vais aller habiter dans mon village, je vais vivre. Hein. Bon, quand tu m'as le français à lire et écrire, tu as qu'à n'a pas tout aucune école à lire et écrire, non. Mais il y a un apôtre, le français n'a pas tout. Mais le bac bonjour n'a pas tout, n'a pas la course n'a pas tout. Dans la t-shirt, on a dans notre temps, on a Mercedes. À l'époque, mes grands-pères avaient les Mercedes. Quand je reviens, on avait. Ma Jeep, on avait. Tu vois, ma liée, le beaucoup d'internet, mon bêta, famille Bifra Bingonda, imprimerie Bifra na Bandali. Avenue Volcan. Il y a l'imprimerie de mon père là, on a grandi là. Voilà, je vais t'accompagner à la fête. Maman, toi le problème, il y a un problème. Nga na fière na nga maman matrice na nga mema ba ne ko ya pété libuma omoni zuwa esali omoni esali ki peleke so omoni botika mona moko libuma ko yanga ko ya te yanga ko ya te yanga ko ya kwa ndi chofandi botiango po papa mena ke ka ba chocolat te to comme na système okota ba vie mema ka ba chocolat zo pesa ye o meme les fleurs chocolat tant azo vimba bien ba vie peso kotati. Non, yo quand timba na ngato boko libongo lelo soki soit disa ata nani Chloé ma Chloé moi on a benga toujours to benga madame la juge maman na minute yonde et Chloé bombela Chloé bombela ngadi ta ba fanatique na ba enzo na ngale program na ba na ngaba la nous le tabana ngadi bon c'est pela leona malheur à muninga buza ba nito ba lokosa familiale combien na no zo rebele le so ko zui le lundi payer ma tête oh mais disons qu'il s'est rien passé tu vois minga la sai la ngwe parce que na daki quand même bolu ko ba ça ba sentiment et mon père dans so télé na garage na pisa bomba bilo jardin na ba Jordan on doit na ba Jordan ali ko na ba Jordan na la takata lo ba non e ba ngati la takata lo nana ebanga tina la takatalo nana ebanga tina la takatalo na lieja ngata mbona mtala bana ngasisi no ba ngoni mwana ngali biso ke 19 mama na zamu kolo tina botama le 28 mai 83 bomba monte isa age nanga bino to boli yabokita ba ayi bokita na mingo na boka ngunda te na senga zili te nana bana ngana zala ana za resident ana za belge na zara awa nana tina tina zara awa oh so moni mo bate bazo te yango meni exit oh ex mo komso ngona police mo ko to ameminga ba olula nga ba o craquer nga na ko linga moi scandé zara na bani oh et ta maman dans ton enfant s'appelle comment je connais pas son nom talaka niveau nga ba ex nga le ba kombo na ba monte j'ai pas besoin de ba ex on ba na nini ba bonga na nini ba tambola ba vanda ba mfina ebite ba vanda ba social studio ceux qui ba appartement ceux qui me na tina te ba vanda na mapata et vina ba nti nana besoin na ba ba changer ba le look ba changer la vie ba na vie to te pas a to na CPS article 60 article 90 ni to zale look comme tout au stade na liège ino kasi ke bini ino kasi ke limite oyo gifenga mobali ngazi muninga ngana liaka komi kuwa na lié na fibi na lié na fibi na gros côté na crocodile na zina tina poubelle yo le côté na maman loko da moi j'ai pas besoin quand vous mbala mutu tu boyoka de ngambala mutu ba dodo linga ngopia kanda ça veut dire so linga mbala mutu ça veut dire que parce que la ngama course pour na milaka ba mani moka cher na milaba fe na ngaka bandela ya ba 7 rekel pour c'est la ngaka course tu vois sinon on met pour ça pour na keno wa on a keno wapi hein dans la dignité
bato bakufi baleki biso na eloko te bato ebele toyebaki bakosi bochange bocomprendre bocomprendre ke eloko te moninga so boluki nga na tomonana so boluki rendre tomona mpona minso mpe so boye boyoluka nga ti nga so moni nimero na nga ezalana bobenga nga boluka nga na whatsapp boluka nga na messenger mpona tambolaka na bamaître Gims natambolaka na bango bamaître mongo na maître me maître mona moke bamaître Glodi natambolaka na bango ozongo ndeni nana bamaître na protégé tika nga na fona nga na susa bana nga na linga bana na kutula mutu moko azalaka na susi na nga mama na nga azalaka yududie tosabi kaka yebi tolaka susi na nga nani nga aza na susi na nga botika nga na vanda si boluki guerre karini mokonzi ayo yango na bizu yaya baloba yo ozalaka kutu nini yo kutu mama ozala ndumba ozali bino mona linga kondo ba mama mwasa ndumba azalaka kitoko osi mona mwasa ndumba mabe kindumba ya mosala bana membre bachinois naoluka mpe bachinois na nga na bana membre nazuma parlement nanga mo bafutela nga mandako na so ya miniro nasi na ntango nakila azalaka locataire nasanga oluka soki na vivre nakoma propriétaire yanga nini okomonaka kuna lika mobili chaka nafi ya lika te nafi ya chacho nga bota bana nga 10 nalongona mpe zemi te na ekufela kutu babana nga batripe nanga kiso lia motema bao evungi mpima na kimia na 2019 bana nga bazaki nazema 6 mois ya batripe mobali nanga mpe mboka mpo nalingaka ye mpo ye ata nake wapi pesa memanga na Togo mpo nake kovisite Togo nakotikika bongo te mona ke nanga na Togo nakoti kuna namoniki na esimbi nango notika je dois pas laisser Togo je dois aller visiter même Benin même Niger je dois aller parce que soki tobotine pete molina bota nalingi kobota mwana te l'année au port bima coronavirus l'année prochaine akobota ti na matrice ekanga matrice nakika balongoi na bango 2 jours kaka na zeli mpo naza ya nzambe mpo na bokola bango na simaka mama bolobela bavi na bino kana na tia te nazaka komplese lelo te naza nga na otika na nga oso bofini nga na oleka na yo répondre bino so bofini nga na oleka na yo répondre bino mpona na ntina na bino te nga na bota mwana nga salanga pasi baoyo bayebi mwana nga salanga mama yo bengisi bana na 2014 na 2015 bana bakende bana bazalaka bie nabima na mwana 6 heures eloko te nalovona mpe na mobutu na ndako mobutu seseseko wawangwando kutu wendo wazabanga na ovana na ndanga siko bobila dawa siko itala siko mobutu moni ndemba mobutu kino sana refuge na nini kuna na Maroc ndenge komelanga mama nga sepela na zo boninga baninga nga so moninga bali na sepela ka so moninga si bali na sepela bino osela zo baninga te poani pona ni bosepela bozo baninga te na mona pasi pona mwana nga na sala hémorragie bachange nga pile dima puta ma grand-mère elle mettait que du super kaka ba super bachange nga maputa ma petite sœur Laurent tu te rappelles quand on a botaka Stéphie on se rappeler ayo zala raté yo zala papa na nyoko amana nga na kufa lelo mwana na yenga abi na zwinde kwa mwasi mwana lelo ya trahir maman non pardonna quand jamais quand on a tombé dans ma cimetière au Panzana Maria Ozalana Maria ce qui na médecine au monique nini ya ça il a ta droit au défendre nga maman na yo oyi makamto solo là c'est noté ma chérie imbécile on a mettre que les comme yo avocat na nga déménager à biloko soka sala erreur na ba dossier na ko brûler cabinet na ye ozomo mama ngana na tina tele lu bongo ngo sengo muninga akoti na hôpital 8 mois abimi bani ba souffrir bana nga ba koma salite bana nga bole bolo bango bono de kakuna na magasin pa mama na nga Mariam mwana ofuma za problème te li bomba ba mama na bino nga mutabela kali bomba otikena bana 6 azwa bana skole le bazwa bana bana nga bango ba koma balo mona bango des autres mwana mukiba otie ba crochet na banini tala bo keba fais attention vous savez na tu n'as pas nous mais tu as la tantine sur la bokeba bono ke kuna na outre mezi Marianne moi non penda boye beaucoup de bana te bino tu boza ba médecin bino mo boza na maboma na bino boza na ba dépression na bino mais bo vana o dépression za ni libo pa bo petara ba plan ka bo bala bino pété ba plan nga zaki na mobali ba mona ka ni mona ka di jeune kuna finga na yelo kwa ngwana o moninga na l'occuper vinete hein yo ka tinga zaki mo sa boîte réactiver son cœur. Naki mo sa boîte hein. Na bana ko boya parce que naki na temps na été. No lande ti wa. Ngana mama bobila ti mama bobila ta ndek mo leki na no bina na bina na ni.
anobima na nini na guinère anobima na lipasa boyoka de bobe dans les kaka na tela lobaka ya to comprendre ka mère yo bakangi mo sepeli po congolais c'est que la toujours na malheur amuninga na akobima le peta en sous prison na kota ko hôpital ya bona na se suicide ngaji o bene na sotaka na pont wana e ba ventir na ko sauter na pont na yaki conscient et conscient na ko sangote pona mobali na ndeni naza mibale ebele bamisuku tunayeba balingo na bango te neti mikolo na la des mibale baolinga bakombo moko sikoyo ça veut dire fona tiake soki moko aza ale moko mpe ale fona tia ale un ale deux mpona yeba nayebi so elobi nango aminata fo mpe fona somba batelefone misu mpona yeba mpona azocomprendre te so nabengi oyo eza ye te so nabengi ye kuna mosusu ayambi siko fona yeba bango na badifférence a voi naya kokufa mpona mobali na ndenge nini na natina na te mibali mibali yango ebele bongo mibali yango malembe bakongoleka bandoko nanga bakongole bapapa nasingi bino te mibali bakongoleka nake na bino mponga bagu nanga eza bagu wana te nga lingana nake nanga restaurant na lia mosu na futi 100 euro kongola omona yango saki ya semoule pa jokoto saki ya loso pa jokoto carton tilape pa jokoto mopapa carton makayabu nana osala kosoba makana aza atanga na te maboko ndenge kobebanga na miniti ali maboko eli récupéré etela mponi kopesanga mpasi nalinga bana nga nalingaka bana ngo moyina mokwa yo mama motu moto aloboleka linga bana okolika yo toti koza baje ngasi moto yekolisanga lingamba kolikanga akosi mama mwana motu nga ndeza so mbala zodérange nga so alobi kaka oge les enfants na bude na bimikolo yanga mikolo baseriviche soki batata soki banani nga sikoyo osi bacharge ya mokusu na lobokola papa zoka mwana na weekend et weekend sur deux totikala na mourir pendant la semaine na weekend nga moi je retourne chez ma mère nana ntina wana te kobota mama tala nzoto efo batala nde na milingaka mama ye obi nzoto moko abie nzoto moko ezanga nduta nzoto moko abie mama nde na milingaka mama nandima ndenga na bota lisofu oyokisila bango wapi mama nango tabenganga mwana 14 sala bino pasi napota bango bana 10 ya ngai te tala age na nga mpenda yango oyo age na nga yango oyo bozume age na nga yango oyo age na nga yango moni age na nga nabotama yango oyo age na nga yango oyo nakosi te nakitimbula te age na nga yango wana tala na ngai elobi nango oyo baka mama yabe tata oye kwenkwenkwenkwenkwenkwe azobengo lelo tata lobi akobengo nani akobengo ma belle mère tu n'es pas ma tante ngai jiza ekisita mwasa mokuse elene efa ozala nake na bino waye nake na bino wapi nataka bino natalikila bino mpa te mutu mosu ayena mokie ayene mboka mobala biso ovu bapesi elenge ovu bapesi oguyo toyebani nga na bobila motikalaka bobila dawa mama tu peux fermer s'il te plaît naza bobila dawa yo nazovivre na vivre ça veut dire vivre na salaire ya mobutu par mois naza na salaire na nga naza besoin na bino te otala nga na soni otala nga bien nga na liège namona mobali nakolinga te ya mobali nani oyo mutu moto azalaki mbala kingandi oyo kozwa mbala vivio kuti nakozwa mbali nete parce que vivio a petit tir nanga Christian mon petit frère Glody mon petit frère ozomona Glody mosusu mpe petit frère IVP producteur ndeko omona AJPP mobala petit terre Océa pe mobala ya petit terre Gloria ozombala naye ana neige ozombala naye fuza bana mbongo po kokanga parce que ça veut dire que tiki moi so na parler fo yo lukanga fuza na la fuza na la te ba jongo ba komanga so bengi eboye non na sa boye mobali mo so pa bike kuna so ke yo zwa a sengo mbongo mobali asenga mbongo te botika makamwana po ngoza ki jigolo boye oluka musala misala ezali na pepe baba pesa basala misala ezali nga petit frère nga sala tous les jours à part kama kambo mama nande ko kabakale l'époque na demi bali ka ona linga o mokile yebi boyebi ka demi bali mibali nisu boyebe ngala ba ozuma Maman Sissi, il n'est pas là. Il n'est pas là. Eza nini? Nga pele na yeko pona expliquer bino botika bino.
Oh, bon, t'as raté le maman mon le poil, kuna, ce qui maman n'a mon le poil. Ah, j'ai boye. Tu as ça ban. Maman, soupe na bote ya 12e basé en gaï. Non, mais maman, on a pas mon tout que pas tata moi spané. Pour na famille, puis na la famille na poto. Est-ce que ma bébé en a raconté? Oh, salanga ma bébé, muta mi manga soit 19 mois. Azwanga bana misak, binosko Yesu subo zwanga bana. Papa, ngana bino to akabe pigeon, o meki. Bola il samtuna. Boko kate oh wana zwa bana na tika bana parce que boyebi seka makamba batu te makamba famille eza makamba famille na ebisa bino lelo eza makamba famille ya batu bokotaka yango te na tika bana parce que na tala kesa nango normal so na lingaka na nga na continue mais nga moko na tikaki pona botaki bana nga po babysitter po mama na yaki mère porteuse te na bote bana nga te po tantine ki nga na boko na nga po mama ki nga non na bote bana nga moko tala ndeko souffrir bozaki te toza quand même bateau toza quand même un peu de respect et peu de stop on respecta maman nyonso na respecta maman nyonso maman Germaine papa na bino ngwana papa Pierre ba moto na bino on respecta bateau so respecter nga te okomona botika nga na vanda botika nga pe na vanda na osa vie na nga na temps on tout ça vie na ye na temps on ba kangani na ndako magasin fonga mangateni te bato ba vandi bino sko bo compliqué bato ba vie poani so mutatelo ne na télé attaque porno na botela te Écoutez, non, tu sais, il y a un problème. Non, tu peux te dire, vite, tu vas bien kokota ekoti. Mokoni ekoti, mais dans une histoire nanga. Maman, ngana uti musika. Na uti musika yaya. Kaka nga pasteur pas jonanga da ko telema eko ta mwana na gora. C'est l'hôpital Piscati, mais l'hôpital ba folie, et l'hôpital ba fouté. Eh maman. Je sais que Ramuto a koufi, Muto a zopé mananu, te bi souffre de vite. Te bi souffre de vite. Ozomo. Eza passe na mawa. Eza passe na mawa. Ngati na zaboy, na zaka complice ne loti. Mama bo chante. Comment comme ça et batu ba comme ça. Yango ba voiture ba na mata. Yango faut sala rateso ba voiture ba. Pour na ba voiture ba 1990 quelque la mata. Surtout ba comment pexa on ta né au projet ko tambola souté na Liège. Ils sont na Liège. Na Bruxelles ko te kenda raté. Na tambola nga meti ya avait ba coronavirus na uté ka tambola na bo. Vantar au peuple mais non ka libosa boutique ya moi ça na ko nzongo ya mama na ngala mais non ka libosa boutique na ye. Pour les caméras na mais non ka wana. N'était micro na raté na tambola na Porsche à décapotage. Nana tina te mama nana ngoyo eza diamant omoni oyo eza diamant pas 18 carats eza pina diamant bataya très bien botiona ko peser ko somba boko somba diamant tutika ba jeko non vite naza envie toza batu to finga batu te butu to tala bataya te londo za la terre o critiquer kaba o muta sala ki boy o eza vina yi cela veut dire que nga boti mwana ngai Maria Carla mwana nga Mathieu na bazwaki ye tant bazwaki ye akene pa koko na ye so soi-disant tant azongi na taki na bango o ya kako ya mais Maria Carla viton na boy bana ngati ba usonga nga chine za mvi mwana nga Maria Carla nga regret ndaka mtu mususu nzamba lola wana mtu onfuna lo wakisita omenga na zaboy na za sérieux na yependa ko yebisa bino yo tontine yo tonton muto tindela ke ba vidéo ko vite te tinda ba vidéo na yependa ko yebiso na kabanga ka ote na banga ka yo te pona yo ki ya trop e kotinga sikoyo na oki ya trop mama oyeba susu to pilbianga mama esilate au moins ce que tu m'as pilbianga on va aller maintenant au tribunal c'est moi qui va demander maintenant qui va aller maintenant porter plainte. Parce que la fois parce que tu voulais me poignarder. C'était passé comme ça. Je n'étais même pas allé à la police, aller donner mon édition. Jamais dans la police, si la police a grevigné, elle a un dossier. La tigala dans ma bête, la fille à côté. Tu me traites que je suis folle. Moi, je ne suis pas folle, je suis normale. Et en plus, je suis très intelligente. Très même. On m'a dit que mon père est le baka mingi. So ayi soko ba bilobe la ayebisa mais naza mayele nga rezonaka poso na tomboki na tomboka mabe na tomboka kama be ya mabe na tomboka kama be na bipe to za batu na réalité to za batu mutu na mutu asa vie na ye
mutu amoni kaka na bacharge na ye bayele bacharge ne asokipe na bacharge wana parce que bana mutu wana eza normal botala vie nanga te nazala liboma natambola mutaka na centre ville nazala mutu ya liboma nazala normal li famille nanga endimanga bongo famille oyo endimanga famille nanga endimanga bongo bino bata normal bozalaki normal na bino bolobe so bolobe bakomona ndako bikatanaka ta balulem ngo esanga soni mutu mo we o bana nanga baapa na bino basala bozo komplike oto bamikitsaka ndeni bamikitsaka ndeni tozalaka meme bato ngai mutu akobotolanga mobali te na vie omoni yo mutu wana bake mobali na ngai so naina zwa ye omoni 30 secondes eza mokie na otieka mopandi azongi mama na maboko na ngai omoni itilaire azoka Belgique na 2 jours ngana kozwa mutu wana okumisaka soki nani po na ozali na 30 secondes mpona kobanga te mpo azali aza papa bana nga mpona logique mpe tokabona na niveau mpe ya famille te mpona logique non un tokabona mpe te na niveau ya l'état na niveau ya mpo l'état belge ayebi coutumier parce que ton nanga to bala commune banga basenga so ba preuve ya coutumier ya preuve papa banga to bala ngala Kinshasa papa la banga kena Kinshasa ke déclarer mbo na libala mais pas comme ozwango te biso to ba Congo akozwango pona ba nemi bala basi abalanga na zakana fia libala ngana sala robe ya mariage na lata o marraine nzongo maria sile robe à 6 mètres au sala ngo pa mutu monte ngana mutu to ba kozoko taille bazo kaka na kakuna bazo bunda na ka na yaka kusuna ayebi taille azwi kamba moko azimba moko tala taille mukelo kola tonga na nzima na ngango mama tozala ba limite toza pena ba limite moko to ta stop soko za na ba charge ya Gisèle parce que vana na tata na bango na siki tata na bango teke aya na ba charge na ye mususu pe kuna soza na ba charge ya bana nga ovanda nazana tina na bino te bibembe na bino coronavirus e boma bino to ko kufa na fingi bino et bon tu vas faire souffrir na bokati kana ko craquer bino ko péter déjà ba plus voilà mito sala raté bon comme ça qui zengi bon péter nga ba plomb ta bo ça attention bo ça prendre très attention parce que na mona ki on nga butu pasteur na tête lien wana na ba ex nga na kati na ngango lien na ba kali famille nga na kati na ngango ndabu tatina nga na poto te mama a bengisa nga na poto na futa mbanga biye na ye so bana ba yoka ngo ba ko lukanga so ba memanga na tribunal mais à détruire vinanga je les hais on va rappeler que nous na vinanga mobimba yena ba ndoki ba camarade na ye banga ba lianga me ba kokite omani yebisa ba camarade ba ndoki me boko kokanga te boko koka ninga ni bana ngani bana petit terme na nga boko koka bango te ni bana mususu wana yebi te etali nga te me ngai boko kwa ngai te bomeka ki me boko chouer ozomo tout ça quand même ba tout ça ba réalité ezani na ngobo la vie na nga moya ka otala nga pesi na zalaka ezana mutu mo awa soka ka nga porte à ciel en mer tala tantine keba